Capage TV. Capage TV. Yako iao bati yako pakwa kamungwe iawe unadipatia kibunyumba kyako inaenda yako paka kwa mungwe dadara isa bati yako iyo mabati yako paka kwa mungwe iao bati yako paka kwa mungwe iao mama leki bati yako iao mama yo bati yako iao mama muzazi bati yako iao uchunge bashi kabunyumba kako Avez-vous besoin d'une entreprise générale du bâtiment pour vos projets de construction ou de rénovation? L'entreprise Luku Beni Daniel Service Construite SARL du jeune entrepreneur Daniel Chidibi est là pour répondre convenablement à toutes vos attentes. Elle est spécialisée dans la construction des maisons individuelles, des bâtiments collectifs, industriels et publics. Luku Beni Daniel Service Construite SARL, c'est aussi plusieurs autres services, notamment l'étude et la réalisation des projets de construction, la maçonnerie, le bétonnage, la finition, le plafonnage, le carrelage, la charpente métallique et en bois, l'aménagement de l'intérieur et de l'extérieur, la décoration intérieure, la vente et achat des terrains, appartements et matériel de construction. Luku Beni Daniel Service Construite SARL met également à votre disposition un service de formation en DAO, dessin assisté par ordinateur et autres. Installé à Kinshasa, au sein de l'immeuble Beautour, local 33, commune de Lagombe. Écrivez-nous à l'adresse email danielchidibi@gmail.com ou appelez-nous au plus 243 85 12 52 330. Luku Beni Daniel Service Construite SARL, une nouvelle génération des professionnels du bâtiment à votre écoute. Capage télévision, merci d'avoir venu sur Balingarabiso. Laisse à que Capage télévision est un événementiel. Les gens chaîne à émission mais tout ça événement. Événement les lois héritier lunga. En tout cas, Raïssa Sadik Babalani. Libara bosembo bomona kinde to ki tozola ki bino no étape ali boso ezalaki dot ba pesa ki boye papa héritier pesa ki nyonso sko lelo nde siko nde en tout cas dot baso to lia ka to mela ka bala kisaka papa telema oh baba famille moi si famille moba lelo nde makambo nde ezalaka to eno ko zoneni bazo bongisa Capage télévision ekiti ti bomona soirée bomona makambo nyonso mama kulu tu payer en tout cas maman leki pe que pembe allez
Mama kuta bandana nazo bina esengo ebandaki banda mkola liboso ti lelo ezokomba esengo makasi papa héritier honore biso longoli biso soni Équateur na Manyema oye tosali libala ya kitoko makasi oye lisusu mwasi ya noko na yo ale Valentin Oseko asali biloko nyonso ya bangala bajombo bakoba bangando belefa pembe maboke makako na musaka na bilolo papa nyonso tosali mpo libota na yo esepela antuka malamu bokola ndenge biso tokoli bomona bakoko bana ya bana na bino ndenge biso bamama na bino tozali nde esengo na yango toza na yango mpenza makasi tosepeli makasi mama leki ariete azali awa ye alali mama cortese mpo nzoto malamu moza te yeyo aye azolia toza bien biso totyela bino bolia mosusu otikela bino kotinda ata lobi nayebi te vole nini ekozala lobi natindela bino bakonga modele wa mama nga moko na stali na maboko talaka makambo omoninga bien yoza mobali ndenge botolinga mwasi problème eza te onandimi yo soki ozalaka motu moko cakacaka bembe tobundi metalaka tozokontinue mama mpo na libala surtout bamabala oyo ya jeunesse naoki olobi eloko moko ya kitoko ke bowumela ndenge biso tozowumela okoyebisa mama Raissa nini nanu mpo ye azali nde mama mpo mama nde moto asimbaka libala message nini okoyebisa ye mama Raissa message oyo biso bamama na nyonso ya Kinshasa topesi yo ya kotosa mobali otosi mobali nde mobali mpe akolinga yo libota ya mobali ekoma ya yo yo nde okosunga ndako oyo etelemaka mwasi nde atelemisaka yango nde yango wana mama sepeli ndenge tosepeli yo mpe libota ya mobali na yo sepelisa bango ate eloko eza te yamba ye na koseka na yo wana nayebeli yo banda bomwana oyo ate ozosilika toyebaka te tosa mobali na yo na babokilo na yo bakomi bamama na yo awa na Manyema okomi ndambo okomi na Équateur kuna nde okei kosala libota toli na biso ya kotosa mobali koyoka kolanda bafrancais na bino wana ekendeki non tolingi yango te mama nde yango wana tolobi toboyi tosa mobali oyo ye mobali alingi yo mpe sala ye mpe yo ekolinga ye mpe akosala nde papa héritier yo okokunda biso okolela biso nani Raissa mpe akokunda baboti na yo soki bozala na bolingo na kati na Yesu eloko mosusu nakopesa bino eza te tokei kosepela ngonga ebelemi noko aye kozwa noko Claude aye kozwa biloko azokende ngongo ebelemi ta ekomi mokuse tolingi tosukula tobongama merci mama ya mito yawa héritier oyoki message toye awa mama abe liloba na babalani ya lelo nga nazopesa bango kaka mapamboli babota bamapasa bapesa nga kombo bi Hermine mama Hermine na bango ngai nasilikaka na ngai te naseka na ngai nasikumisaka na Nzambe naza mama katoliko tozalaka na problème na mutu te mwana nake akende na boboto bafanda bien na papa héritier malamu nde yango wana vie ya priere ne batika te vie ya priere bande po ngai na vivre te yo 100 mètres na boyi 100 mètres ya wana te awa epai na biso tozalaka makambo ya 100 mètres te mwana na ngai pardon soki makambo ezali boyokani kaka bolobani kosilika eya kaka koswana eya kaka me kolimbisa ezala ebele nde yango kaka na koloba naza na esengo makasi nazangi na biloko oyo akoyebisa lisusu vraiment si très très contente mapamboli na bino bozwa bamapasa bakende liboso na biso oloba tozozwa maloba ya bamama mpo esala bien en tout cas mare ozolia pena lelo esengo makasi malheureusement lelo nakobina te nakomela te mpo naza kobela na regrete makasi mpo nazoka nzoto bien te mais nakosala effort yaka mpo nasepela makasi kaka tokumisiaka Nzambe mpo Nzambe nde azali makambo nde liboso ya makambo nyonso
Raisa naza makambo ya koyebisa yo te yo moko oyebi ke libala ezala liseki te ifo kaka kanga motema moto na moto auti epai na bango na karatere na ye bosangani bino mibale ifo kosupporter na makambo soki likambo ezali epai kwa kaka dialogue soki dialogue eza na ndako te donc ça n'a rien il faut kaka koyokana ata makambo ezala kaka tous les jours jusqu'à ce que okufa nde makambo ekosila donc il faut kaka kozala kaka na botosi ndenge nzambe alobi na yo mpe mobali papa héritier na sepeli mingi ale tokomi aka famille moko mama eloko moko ekozali susu te nzambe nde moto apambola aka bino kuna na biso mpe ndenge fete ezali kobanda depuis ebandeli ti suka ye moko abatela biso makila na ye esipa biso nyonso tozala bien après soki fete esili moto na moto azonga epai na ye sa problème tokumisa lisusu nzambe doublement chaque jour. Amen. Amen. Ok. Mère alinga bakisa diloba. Mama le kari etirangana le baboye. Bino kuna boza bana na bana. Boza la bien. Boza mwana moke mais tango yo bali okoli déjà. Boza na respect na mobali na yo. Soki boza na problème bino bali na kacha ndaku, bo traiter ko kaka bino mi balé. Ou bien bobengi basali ya Nzambe. Baye babongisi bino po makelele ezanga katesika bato bazalaka. Mais la te secret na yo ya kacha ndako na mobali na yo obimi oyebisi baninga obisi camarade ya za te ndenge yo za wana camarade no nde mobali no na bana na bokobota nde camarade na yo camarade ya libanda azate camarade no numéro 1 mobali na yo kozana secret na mobali no te yo pe papa na nga héritier kozana secret na mwasi na yo te bozala bino nyonso tu mutu moko ya yo ya mwasi na yo ya yo na bana na bino esili makambo te ko nazali kambo nakanyikana na ke yebisa moninga lisolo boye mutu apesa toli ya nini mutoko pesa paraka busala ya Nzambe na Nzambe likolo bondeli ozwi réponse na yo kotu na mutu likambo na yo te ko yebisa mutu secret no ya ndako te secret no ya ndako eza ya yo na mobali na bana ko meka ko bimisa ngo te bosela na bino mbali na kata chambre ebima na kata salon te boza bana na bana bokola bien boza la bien Nzambe pambola bino bobota bana na bino ti bobokola bana pe bobona bakoko na bino nde bino obani pe ko pesa biso bakoko yango to sepeli makasi Nzambe azala na bino. Amen. Raisa Zoyoka héritier Zoyoka moi capable de se déplacer là se déplacer à Pambate na bali sipe bato belé Camille Tenga grâce 2022 yé mon général major et Boyinda nani en tout cas la bali sipe bato belé ba rythme samu na ba Manix na bali sipe héritier Ilunga na ba Raisa tozo continuer car ba reportage de tozo continuer Raisa qui oba ebisi on les apôtres baba la nyonso pour na bato nyonso ngai na za marraine na bango de la ministre na marraine événement oyo en tout cas na rozela bino to rozela bino ti butu malgré que butu est monto kanga mo ba son to tchara ba son oyo ezaka monétiser te mais na otambisa micro mutu nyonso aloba bomoni ba mama ndenge bazaka na sengo bomoni ba mama ndenge bazaka na sentiment jour ya libala Raisa ko décevoir ba marate po basi bali ko décevoir ba parents mibali pe bali ko décevoir ba parents libala efandaka na losambo oh na yokaki ma copine te dayebi kuke na poto ma copine ana ba maboziki wana ekoma osila po bato nyonso bakoma otshakaka Nzambe liboso po bandika o mutu na mutazwa na place na ye ekolisa bato en tout cas bafi bokola Raisa kola taka ngai kana se déplacer na tiki musala na nga héritier futinga mbongo na tiki musala na nga pona ko sala reportage en tout cas libale za la kitoko caméra zo tambola taka lelo na salite na tiki entreprise monene capage TV pona na libala na bino na célébrer ndenge kana célébrer mabala e bat nyonso po Nzambe peta ko pambola yanga pesa na esengo moninga bali sepela boyo ka ba conseil oyo ba pesi Nzambe pe akosunga makam nyonso ko kende liboso ape confinement ba pousser la biso donc to ko sepela to ko bina to sala nyonso caméra zo continuer kaka se ko continuer na ba ope babala ni lelo ba ope bazo prétendre ko bala na ba ope baza na fiançailles conseil mobali non de camarade na yo mobali non ambi intime na yo mobali non comme ça mobali non nyonso na yo comme ça ende ko na yo ba séparation de kozala te po tozo mona bana nde bazo mona passe o nga na fanka pona bana to lingi ba zo bana te na fanka pona te to lingi ngote to vanda non pona mobali
na bana lisusu bosangani bokomi moto moko toboyi parce que bana bazo se perdre mingi bana baza na baparents mais bana bakoma lokola baorphelin likambo wana tolingi te totelemela tokontinue bareportage na biso tokokata tokose retrouver mbala moko na fête et puis na Kapage télévision toza mpona baévénement nyonso ezala ya sengo ezala ya pasi Kapage télévision toza mpona bino. Yako iao bati yako pakwa kamwe iawe unadipatia kibunyumba chako bati yako paka kwa mungwe dadara isa bati yako iyo mabati yako paka kwa mungwe iya unapata bwana yako ye mama bwana yako elite iya mama leki bati yako iao mama yo bati yako iao mama muzazi bati yako iao uchunge bashika bunyumba kako minaenda kusale chakula mbio ale biloko akengela yende totindia akengela biloko bileke avant OK lekena no toma olole chakaka olole chakaka olole chakaka olole mambo narae kubunyumba dada yo mambo narae mambo narae anapata rae anapata rae mama leki sheni anapata rae mama leki sala ya yo mokili tosali potala kaka fete eza de suka na makala suka na fete ashali yoto aninicholo boyi fete osali mokili na yo eza bakulecha bakileli Bokobo manga pamba na quartier Bozoi nanga pamba na quartier Asiwangana wangana Awangana wangana Ezangate Oya pesa yo chance wana Oya pesa yo bana wana Oya pesa yo mutuka wana Oya pesa yo mbongo wana Hey
mobimba elele Samani bana na yo bakobeta mwe mokili mobimba mololo loba naza millionnaire bongo nyonso oza nango tombo likolo mololo tika yeso atomba tika She
approche, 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 approche. Itabo eza kitoko mwete. Hey, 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 hey. Siwangana, asiwangana, asiwangana. Bokobo manga pamba na quartier. Bozoi nanga pamba na quartier. Asiwangana, wangana. Avant toute chose, nous allons rendre grâce à Dieu, puisque sans Dieu, nous tous, nous ne serons pas ici. Demandez afin que nous tous, nous mettons debout pour prier. Car tu nous as permis à ce que nous soyons Seigneur. Tu es Alpha et Omega. Tu vas commencer avec nous et tu vas terminer avec nous, Seigneur. Tout ce que nous allons prendre ici, que ce soit ta grâce. La force de faire Dieu pour ça. Bénis les mariés, bénis tous ceux qui se retrouvent ici. Les invités, Seigneur, le repas que nous allons manger. Nous avons déjà identifié. Soko telemakite, Soko lomakite. Soko telemakite, Soko lomakite. Mokili mobimba elele. Sango bolamu na Nzambe bakobetango. Mokili mobimba elele. Mokili mobimba, Mokili mobimba, Soko telemakite, Soko lomakite.
Mwena bantu yo yo yo. Beta mololo mololo. Obongisi. Ah, Sobana. Alenawan, Sobana, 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 Alenawan, Ikalanai, Sobana, Alenawan, Sobana, Alenawan, Ikalanai, Alenawan, Sobana, Alenawan. When about to yo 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 yo, when about to yo yo yo. Mololo, mololo, mololo. Lobana za millionnaire. Bongo nyonso za na motombo likolo, tombo likolo. Mololo, mololo. Ah, tika yeso atombo. Tika, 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 tika. Tika yeso atombo. Tika, tika, tika.
Merci beaucoup. Les enveloppes viennent toujours. Merci. Soko telema kite, soko loba kite. Sama bona muna zambe bakolo bako, mokili mobimba elele. Mokili mobimba elele. Samani bana na yo bakobeta mbo. Mokili mobimba. Mokili mobimba. Mololo, mololo. Obongisi. Ah, Sobana. Alenawan, Sobana, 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 Alenawan, Ikalanai, Sobana, Alenawan, Sobana, Alenawan, Ikalanai, Alenawan, Sobana, Alenawan. When I bang to yo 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 yo, when I bang to yo yo yo.
Mwana bantu yo yo yo. Leta mololo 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 mololo. Lobana za millionnaire. Bongo nyonso za na motombo likolo, tombo likolo. Mololo mololo. Ah, tika yeso tombo. Tika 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 tika. Approche, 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 approche. Itabo eza kitoko mwete. Hey, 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 hey. Wangana, wangana, asiwangana, asiwangana. Boko bomanga pamba na quartier. Bozoi nanga pamba na quartier. Asiwangana, wangana, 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 wangana. Oya pesa yo chance wana, oya pesa yo bana wana, oya pesa yo
mutuka wana oya pesa yo mbongo wana eye bokobo manga pambe asi wangana nakoyemba soko telema kite soko loba kite mololo mololo obongisi
bongisi sombana alenga wani sombana alenga wani ikala nai sombana alenga wani sombana alenga wani ikala nai alenga wani sombana alenga wani wena bantu yo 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 wena bantu yo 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 mololo lobana za millionnaire bongo nyonso oza nango tombo likolo mololo tika yeso atombo tika Approche.
approche, approche. Kitabo eza kitoko moite. Hey, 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 hey. Asiwangana, asiwangana, asiwangana. Okogomanga pamba na quartier, Bozoi nanga pamba na quartier, asiwangana, awangana.
ezanga te oyo apesa yo bana wana grâce approche kitabo oyo eza kitoko moyen te asiwangana bokobomanga pamba na quartier bozoyinanga pamba na quartier asiwangana awangana ezanga te oyo apesa yo fiance wana oyo apesa yo bana wana oyo apesa yo mutuka wana oyo apesa yo mbongo wana eye bokobomanga pambe asiwangana nakoyemba soko telemaki te soko lobaki te On a préféré ça la des annonces il y a événement na biso na moi parce que na butu musique molidi nyonso wana merci la grâce matelo na un peu grippé d'autres pela ezoni te poko suko na ba bomba ko nyonso mais na ba ki pour na maman Raissa na papa héritier na ko bipe nzambe. En tout cas merci na baba la nyonso ba pesa la capage télévision confiance maman Raissa oyo kitoli soki oyoki bien te kende na sia plus de 143 okoyoka toli kuna soki oyoki toli bien te na sia plus de 143 okoyoka ngo na baémission na sara na basali na nzambe na capage télévision tokozala bomoni soirée ndenge tozalaki omoni famille ndenge bini omoni bato nyonso ndenge basepeli papa héritier ata pasi ata bisengo bozala emu eloko eleki dialogue eza te oyoki mama nasola monoko mama oyoki papa nasola lipeka oyoki mabe na famille mobali na famille mwasi bino mbaleka nde boobongisa moto libanda moko te ele mosu mpe pare te marraine te bino moko fo bato mibale bazala ini bango moko kafi babongisaka nasiri babala nyonso boyoki mateya bokoloba oyo bomaka pasi yo moko oza na mokoroto te yo moko bala te yo moko boye te oza matoya koyoka bamunanga ayoka parce que tovandaka mpe na bapartenaire toyebi makambo bolingo ndenge ezalaka moto azali na libanda na oyo alati alliance na oyo nyonso eza kaka likambo bolingo donc nakoyesa bino bozala na bolingo ya solo mpo capage télévision eyokisama soni te na babala nyonso oyo bayaka na capage télévision en tout cas
Nzambe apambola bino mabota na biso. En tout cas, merci pour l'événement. Capage télévision est événementiel. Je me suis dit soko futi bampako na yo biso tokoya ndenge samedi ya lelo toconsacre yango mpona raisa na héritier. Nzambe apambola bino mwa moke oyo bopesaka eza pete bopesaka mpona mosala bopesaka mpona kosunga mama Kapage na misala songolo pakala biso toconsacraka journée na biso mpona kopesa bino rentabilité ya malamu. En tout cas, merci Nzambe apambola bino babalani mosusu bakoya toza mpona bino na pamboli mpe bao bamariage na pamboli mipamboli mpo yanga mpe kozaka kitamata pamboli mpe bato nyonso. En tout cas tozala na même morale. Bye, à la prochaine, au revoir et remariage. Eloko nyonso esalema na liloba bambisi na mai banyama mpe na zamba kasi mpona moto yaya na ngai osalaki réunion na molimo mosantu na Yesu masi libanga la talo boke na ngai na elilingi na yo otibo Nzambe kati na ngai otindi ngai na konza na se na moye yango nalobi osala nyonso mpo na ngai Yesu motema na ngai afandisama na kimia eloko moko te ekolekela bomoi na ngai etanke naza na se na mokili oyo Yesu. Arrivage est lié. Maman Zala Bopedo, moi la paix Azala na Bopedo na vie. Touro est 2021, ba âge mignon sur la main lié. Ba basket, ba sondage, des 0 à 10. Pour ça on a le bango, boya. Ah on a mam mignon sur Ezali. Chez MAM, pour une tenue tendance de saison qui donnera le ton à votre habillement, vous cherchez des costumes, chemises, pantalons, chaussures, des baskets, robes, sacs et autres accessoires de qualité, pas cher pour toute la famille. Découvrez notre collection. Notre adresse, avenue Kassavoubou, à Rekwado dans la commune de Ngaliema. Pour tout contact, appelez-nous au +243 81 07 58 832. +243 99 25 124. Kapage TV. Kapage TV.